Quand Poutine pense, tout le monde écoute. C'est le Scram, le duc des bandales. Na lobby esa la kikini la belle, mais les lotons n'y pas poubelle. Bogar est donné quoi la belle, Kobongi ça est comme belle. Bomi peut voyer qui s'accata voyer au baby si. Kasi Kobongi so boy. Au bois qui bosse ton akanivo boye si mo belle li yo de le ville boy. Yo! Papa na mama bongi sa bala bala na yo. Papa na mama bongi sa na lopango na yo. Mote ki na wenze bongi sa périmètre na yo. Les gouverneurs à lobby. Miso na miso, tobo misa miso. Excellence et gentil bingo bila. Miso na miso, tobo misa miso. Et bongisa Kinshasa na yo. Miso na miso, tobo misa miso. Kinshasa ngoya ngoyo te. Ngoyo te. Omi bele la kakino pona nini. Ayo, ayo. Kasi komba ndeko kosala ki playboy te. Playboy te. Okosala conquérance na ba film mosusu ndenge nini. Ayo, ayo. Kozela te onde le vila lopango no yo moko bala ye. Ogangisi matita lopango bwaka na poubelle netoye. Oza kolula mikili oyebite bango batravaye. Okangisi matita lopango bwaka na poubelle ndeko. Besi tona leta ebota yo moko salite. Balabala lopango komite. Okomisi Kinshasa salite. Kopiate tona leta ebota yo moko salite. Balabala lopango komite. Ndenga nini kotona bangungi. Excellence gentil ningo bila miso na miso tobo misa miso ebongisa Kinshasa na yo miso na miso tobo misa miso Kinshasa yo miso to ye bisa la ki propre salongo e voilà kombola e bongisa e batela e sala e sala po pete sala kelengi e chuba chuba po pete sala kesengo e la kelengie le vice gouverneur Nero Mbungu yende fumo banga moyo soyo bisa to ye bisa la ki propre salongo e kongola e tirkab maître Freddy Bonseke blessé louyeye zita kid bopeto état d'esprit changement de mentalité.